Nyanya boya bandeko na biso boya bandeko na biso boya Kongo ebengi biso lelo boya mama bandeko ya Kongo boya Nyanya bondolo ezala kaka sikoyo tokende moma oyo bokita tozwa metro tokende mbala moko. Bozela, bozela, bozela. Werrason ozalaka mwasi ya Kabila tosi toyebi tika masolo wana tika masolo wana Paris etelemi Paris etelemi mona nga visa boye da kuna lingaka yo te oza traître Werrason tu es traître omona kosi na biso to basukikele tu es traître Werrason ozali traître. Normalement faut tokota parce que mpo bakocomprendre ke concert ezalaka te. Tovandi kaka na bakiti, ovandi na bakiti, ovandi na bakiti, eyebisa bango soki bosali erreur na butu tobazi. Kasi yango tolobi esili. Alleluya. Alors, tous les peuples africains debout, tout le monde réveillez-vous. Fini la colonisation. Fini la colonisation spirituelle. Fini la colonisation. Bakoya na basoda na bango na bapolisie na bango, me motu moko akima te. Bamama bokamba bamake oyo balati bakongolo balingaka biso te, bakoya miziki na bango, ifo kopolisa bango na bamake. Toyokani. Bandeko, bandeko, toyokana awa, tokomi awa, tokoli mbula. Balobi likambo ya Kongo, moto akoki kochange solution mboka na biso ezali Kongole ye moko. Rasulala. Donc ndenge ezali awa, Werrason akobeta su na Paris te mpo na telemi nasi natelemisi peuple, aliaki peuple etelemi, nga moko na apola mbula. Donc fini mpo na musique congolais kombata, totelemi sikoyo. Bafingi biso trop o Paris esalaka eloko te, Paris elobaka eloko te, Paris baya basi boye na boye. Makambo yango esili. Kikombata mpe ebandaka na Paris, tosukisi mpe na Paris. Le problème ezali awa, Wera kobeta te. Botuna nga pourquoi. fois na akobeta te. Wera aza sikoyo, nakendaka na ye na Belgique na concert ya année passée ya 2008, basangisaka mbongo mpo na bacombattant bazwa mbongo wana mpo batinda yango na Goma. Alors mbongo wana ti lelo nombre yango toyeba ye te, toyebi yango mpe te, tomona yango te, alia yango. Nabenga ye na madu, nayebi sino Werason ndenge nini masolo wana euti koleka na concert mpo na bandeko na biso oyo bakufi na Goma na Bukavu, totinda mbongo wana na modele nyonso etanke ambassadeur de la paix. Ayebisi nga tokutana na Paris. Tokomi na Paris, tomona ye te, akomi kofinga biso, akomi kolobela ye a danger boye na boye. Yango tour oyo akotikala lisusu kobeta na Paris te, masolo na ye elali. Alobaki na ngai mokolo akozwa ngai akobetisa nga fimbo na Kinshasa. Na ndimi na na famille, na famille noble koleka ye. Donc ndenge ali wana, soki akobetisa ngai na Kin, bon, Nzambe akosala kaka yango wana. Donc lelo totelemi, akobeta te na mboka oyo, makambo na ye esili na kati ya mboka oyo. Soki biso tokoli awa na poto, soki biso toya liboso na ye na poto awa, akobeta awa na poto oyo, na Paris oyo, oyo Paris oyo, match esili. Match eyindi, esili. Esprit rebelle, mito pour le Congo, BZ ezali ensemble. Trop c'est trop. Bayaka balala bango bina bino kotyaka bango balare banini mama na bango bozela oyo bota oyo talango bien. Awe badile na Wemba na alelango bongo namona poto, famille na ngai evanda lokwa ya yo, père na ngai avanda na poto lokwa yo, abengisa ngai. Boza BTC ya nabetaku masasi mpo na Congo koleka bino abota minoko. Hey, moi je vais tirer pour le Congo. Oh, yo kuta obeta masasi te. Oh, bosala bagrimace nga na bina na Congo. Je vais aller voir le côté. Papa Mba, il est pour rien. Werrason, il est pour rien. To ba peuple entre biso. Werrason kuta sauver bana bino. Bino bolala poto. Bolala. Mes frères, bolala poto. Yaya, il faut bozwa baavion. Faut bozwa baavion ofi tike okenda kina ndimi. Yaya, Kabila kuta yaka bosaka rien. Yango nosola kutaki Congolais debout nakosa bana ngai nakoperdre temps te mpona tika bana mpona konelo. Congolais kosola boye te. Congolais sola boye te. Congolais sola boye te. Bozobomenasika bamisien moko. Vie nga avandaka bokobenganga te, nga mona pocha BTC, nga na vrai Congolais nabotama akini yango nga biso boboma nga na olelango po bare mona na Congo ngai au début Congolais ini par le sang nabotama ngwele yango mangwele yango mangwele yango navanda moko koleka yo, nabundela moko koleka yo, yo obundela no Congo lelo kaka bamanifestation na baambassade na mona oyo te. Biso tobunda baambassade ya Congo, nga nakenda manifestation na Assemblée nationale sur jamais vu. C'est jamais vu, mon frère. Qui Ma vie coréenne, on était tout le monde là, toi je t'ai pas vu, t'étais pas là. Parce que je suis un vrai Congolais, j'ai droit. Je défends mon droit. Bongo menace ngo simenga za arme na mboka mondele mbila oyo akangi. Babundela mboka na Assemblée nationale, se baChirac balaka ba awa kuta eza Kigali kota Mais on expliquer biso pourquoi. Parce que yo jam tominga 50 boso musicien Natunaki yo. La musicien papa Marodi Fula le négo animateur navanda na poto, nga uta Kini, nga mwana Kini, nakola, ça fait 10 ans naye na poto, nakoli awa na poto, nayebi bateta presque batutwa oyo simba kutu te guerre mondiale. Ebongo eseni. Nga kutu eza pire guerre oyo bosalo ya mokili. Yo sikoyo nani? Yo nani? Nga Rodi Fula le négo de Paris. Yo Rodi, Rodi oyebi kutu yo. Yo ozoexplike ngo ndenge bien, mais vieux politique okima yo okomanifeste bato boye. Bino nde bosa manipulation, bokomomenase bato. Nga kuna koya na sena grand menace, grand menace bazoli. Nga kuna kufa kala, nga kufa kala. Na odie te mpo oyo osenganga, na odie te, na odie te, osanga rien, eza secteur te. Jo ayebi ntango abano tika mpo ayebi. Ah, moi c'est dit, il y en a plein ici me connaissent. Ils parlent pas pour rien. Moi, je sais pourquoi je parle, je suis sûr de moi. Vrai.